Na kala ezalaka soki ozolinga mwana mwasi omona oyebisa yo naye nakende nake oreflechir pesanga un mois pesanga une semaine nayo opesa yo réponse tatu mwa mpe alingi ne mpe garçon yango alingi na ye ma oloba ah so nandimi sikoyo omona nga légère azwa nga sérieuse te napesi kaka un mois mo mpe ntango mosusu mwa mpe akei mpe mwa mpe ozoka motema ah, otika olinga fille mosusu na te nakende kaka so nakekana azwa kaka un mois. Mais lelo kilelo bafille ya lelo olingi ye kaka lelo osali nde makambo nyonso kaka lelo kilelo yango mpe ba fille bakokanga mibali te, bakosimba mibali te, malgre kitoko, malgre bassin, malgre bbl, malgre oyo babote, malgre bachirurgie, me bakokanga mibali te. Omona fille moko aza tellement kitoko mazala na mobali te. Yaya, mibali batalaka bato. Eza mobali moko te azolinga yo pour la vie ka lelo bo alingi yo lelo asali no makambo nyonso tu lobi omona mpe azonga azwa relation na yo na ye sérieux jamais. Mibali batalaka bafille. Mobali akoya azo etudie yo malgre kitoko na yo aotala mwasi oso nazwi ye kaka lelo tokutani na ye aye na bapasi ne nyonso kaka lelo tokutani na ye tobimi mpe na ye elobi kaka le meme mwasi natya na ndako mais sio bakamarade na baosakanela ye ti yaya ya mwasi fozala na rigueur moko na vie eh, yango ozomona oza kitoko wana tai ozalaka na mobali te mpo oyo oza buka lelo lamba lelo oyeba eloko olingi te mobali akoya ayebi so tobima na yo wana mpenza na mposa mpe ya osala yango molobi te te na osala te me yo osalaka nini ya mwasi yo osalaka nini kilelo na bino yango lelo toi tu penses que nde obimi na bongo nde oasire ye yaya akoti asali oyo alingi akei loba oya te yango omona asu bokabwani eke akei telefone na ye achange mpe numero sikoyo otikali komituna e eh, azalaki na mbongo azobaki kutu alingi nga me nde nini azongi te non parce que oza légère ova no nde nini ka lelo bokutani mpe ka lelo bosali makambo nyonso aozonga su te ndo mwasi change c'est un conseil.